Bonjour à tout le monde, les Angamutunabino toujours, Gilmas Nengezalaka. Nagosenga nabino nano merci. Merci à trop. Nabao bazako liker ba vidéo nangai. Merci à trop nabao bazako partager ba vidéo. Bino pe ba tuasika. Ndenge noti koloba komo nanga Gilmas. En tout cas, merci na bienvenue nabino na chaîne oyo ya Chronique du Net TV. Bo s'abonner massivement, bo kozala jamais déçu parce que nga nazalaka katikati ya makamu nyonso. Ba s'abonner déjà, en tout cas, bienvenue, merci à trop na tao bo zipo na ko na nani ko fiaso bo pesinga, en tout cas na kosala moyen nyonso na zongisa la bino pena ansaser na ndenge moko ya positif. Succès o naza kolobela pona Nicky Menga, eloko nini ba eloge oyo Nicky Menga zanango asali po a réussir ko capter lisusu motema ya Fally Ipupa. Tomonaki lobi na lobaki makambo ya ba échec eloko esali nanake chape a échoué na vie ya foyer na lakisaki bino parce que azalaki entouré na batu neti ba Marie Laure, entourage ya nani ya Karine Mokonzi, ba mama wana o baza wana na batu neti ba mura bangonde baza ko baye ko etouffer foyer ya nanake chape batu wana baye ko détruire Nana Ketchup, façon que Nana Ketchup a mis pesaki na bango, a mis pesaki na bango penda na makambu nyonso, secret a foyer, makambu nyonso zalaki na maboka ba Marie Laure, yango lelo eko pesa, eclosion eko sala makambu, ekene na nenge o toza komona biso nyonso na niveau ya ba réseaux sociaux. Wana nde elo na lobaki ba échec oyo Nana Ketchup a salaki na vie na ye a foyer pe na ba entourage na ye. Lelo na memi sika sije kote ya Nicky Menga esika ba eloge na ye ya bien ezalaki force na ye esika efandi po akoka ko rekipeye lisusu Fally Ipupa na vi na ye. Soki totali ne bandeli ya Nicky Menga aza mwasi oyo apesa Fally Ipupa vi ya liboso na nivo ya poto apesa ye mikanda et puis apesa ye mpifobi kende evolue sala vi na yo zala star nke nzambe asunga kende liboso sala makambo ya bien yango mpe sala ye Fally mpe azwela makambo ya mikanda wana penda azwela ngo penda nini opportunité lelo Fally akomi mutu oyo aza lelo grâce ya depuis de départ oyo Nicky Menga ape asala na vi ya Fally Ipupa. Sika ba eloge oyo mutu akiko pesa Nicky Menga pona kozala motema makasi wana ti aya ko récupérer nini bolingo na ye après 15 ans. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Yango nazolingana nata la position nini oyo azalaki nango ya makasi po ya akoka ko récupérer lisusu Fally Ipupa na vi na ye. Na ye toyebi bien ke azalaki na ye deja mais na ndenge oyo sika mikolo na réseaux sociaux faso ke esali ete bazonga na pena babanda kofanda ndaku moko neti papa na mama avec entouré des enfants makambo wana nde nalingi nalobela sikoyo en tout cas moto oyo akolike video alike bino bato oyo boza pena wana mpona kofingaka chaque jour bobosana te ke analyse ezalaka selo mutu na mutu naza lobi nasalaki analyse ya Nana Ketchup lelo nasali analyse ya Nicky Menga eza ko depande selonga ezo depande na ngai oyo akofinga en tout cas ekomi choix finga na yo me vérité ekotikala nango vérité esika nasali mwa kokoso na kosenga na bino pe bochela ngata commentaire na se wana po esala kitoko parce que partage ya analyse nde ezalaka kitoko olia kofinga eloko na moni pena mingi epa ya Nicky Menga force na ye wana kozala mutu oyo aza reserve aza mutu aza reserve makasi alingaka kobima bima bima te kobimisa bimisa nyonso motema na ye te aza mutu aza pena reserve makasi wana eza poe moko ya kilo na pesi pena Nicky Menga na makambo oyo ya foye na ye na Fally Ipupa wana eza analize selo ngai aza mutu oyo aza na reserve alingi kobima bimisa makambo te aza mutu aza discret aza kobomba makambo aza na systeme ya Inos B balingi makambo ya kobomba kobimisa sima poe mususu eza kofinga ma malgré kenza ya apps ya nini ya oye ba swadi zake Fally abimaki na mwasi mususu ya Nana Ketchup malgré ta wana
mwana mwasi oyo azalaki wana bien ke baza kobwaka biloko na ye libanda toyoka ki epai ya tina ipupa je sali ya pasa moto abandi makambo oyo kutu na internet moto ekosopa makambo nyonso na réseau sociaux eza tina ipupa yaya ya fali ipupa propre ye mutu soki ezalaki donc mwana mwasi oyo nikimenga kozala na kapasite wana ya koandire nini pasi wana komona fali ipupa ke na mwasi mosusu pendant 15 ans en même temps fallait za koyaka kobota kotoyo azako ya kolekisa batana ya kimia kotoyo mais amona ka details ata fallait akendeke kuna mwana mwasi aza na motema po mwana basi misusu oto yebi na niveau ya Congo nde ba divorce kala nde ba kima nde ba kota pe mabala deja kala point mususu pe eza muto aza na motema oyo yako ya bolingo alingi famille ne makasi alingi nani mobali ne makasi surtout famille na nenge alingi kolakisa bana te keno aza de vergonde parce que aza na bana basi na ndako moye asala pe buzoba ezate parce que bana bazawana maza ko préserver amour wana aza ko préserver ko pesa bana éducation ya bien que papa azate maza kolakisa ke ata soki naza femme sele na koki ko gérer pe bana basi sa pe classe malgré que bazako bwake la kanga biloko libanda ezozonga kama a supporter makambo na timwana na liboso ko zwa pe na bac biloko ya boye bazako mbe na Congo oyo na poto awa bao bazana esprit ya ko supporter mobali na sens wana tina niveau wana tozamuke tolo baka vérité ba qualité ya mutu soki eza ya ko ba éloge ya ko ya koloba ozabi il faut ko ndima mutu era zana na bomoi ingana moni ba kalite wana pena eza bien kalite mususu mutu aza capable ya kotika la or bani ba réseaux sociaux ba mibali kombie baza kolinga ye mibali kombie baza kolinga aya ko sambwisa fanini fali libanda meza koboya aza na charisme ya koloba j'aime mon mari j'aime mes enfants j'aime ma famille, je dois protéger ma famille. Basi kombia wa basala ka divorce, baboya na kaka ata mobali abimi libanda kaka na mwasi mususu une fois. Ekoma ka makambo ya kubwaka bilamba libanda, makambo ya kofinga mutu ya makambo ya prison. Me nikimenga malgré ça, aza kuboya ba stare minene, aza kuboya ba série ya batu nyoso pona ko préserver amour na ye pa ya fali pupa. Ba kalite ya boye. Est-ce que Marie Laure azana ngo ba kalite ya boye est-ce que nana ke chape azana ngo ba kalite ya boye est-ce que Karine Mokonzi azana ngo ba kalite ya boye Mimi Chikeva azana ngo ba kalite ya mwasi pena ya kilo ye wana ba caractéristique ya boyende bato bamone la kakoyebe la keno mwasi oyo aza pena mwasi ya solo na minito naza koloba boye fali ya yebi kiye nikimenga fali ayebi kapasite intelektuele, ba kapasite morale ya mwana mwasi oyo fali pupa ayebi yango bien. Aza na basi wana mibale, eza lisu mutepo na biso banani ba bantu, me ayebi mutu moko na moko entre bango, nani aza kapable ya kubenga mapena mwasi ya ndako. Fali aza libanda za koloba, mwasi nanga lingaka ba kamerate, aza mutu moko lingaka ba shofu te. Meso botali nana kechepa aza mutu lingaka ba shofu, lingaka ba kamera makasi. Soki botali bia za hiko lobelande, nikimenga waneza analize talinga s'il vous plaît waneza selonga ndenge naza komone la makambo capacité oyo mwana mwasi aza nango ya andirasi capacité oyo ya esprit ya kozala na famille na ependa place moko éducation za kopesa bana na ye pe ba papier mikando ya kabela penda fali malgré que fali ake libanda akena mutu mususu atikala jamais koloba ko créer polémique na makambo wana. Pona ngai, mwasi oyu, azana droit ya couronne. Droit ya couronne munene pena oyu ya kirene oyu pena fali falaki akabela mwana mwasi oyu. Apese pena couronne moko munene oyu kosala pena ke avalorize ye lisusu na miso abatu. Po faso vi ya mwana mwasi oyu asali, ko fali pupa tolo bapena nenge moko boye abebi saki mwana mwasi oyu. Ozo mwana mwasi na aja ya kimwana muke, oboti sae, otika pe apre kenza ozongela ye lisusu. Mwasi yango pe aza kondima yo kaka. Foko zala pena mwasi ya kere dire.
Eloko naza koloba sika mwasi oyo ifo ba pese pena kurbala ti sai couronne ya reine. Fali pou pala kisa ki oza mwana mobali. So ki te eto ko zongela oba makambo ya miziki. Eto ko zongela na makambo ya miziki. Yomo ko ebike nga penda kote miziki na ya tokosi de ezalakate. Eze simba kate. Me mwana mwasha nanake chay muta pesi penda. Eko ravajango wa sakani nango. E pui nikimenga broye yango penda machine ya broye. E sili penda mikoloto za kama na makambo. Yaniki menga. Ifwa la ta kurone pena. En tout cas, on est dans le bon. Na tiki bino na lisesyo kaka. On est dans le bon. Bo continue ko s'abonner. Bo ko somme pena massivement ba video. Nangaye soki bo partage.